mokili mobimba tolanda Joye TV chaîne na biso Europa Asia Amerika Afrika Joye TV Joye TV chaîne na biso moko Joye TV tolanda yango tous les jours na YouTube Oya bisamaka Joye TV Joye TV Joye TV Joye TV chaîne na biso moko Joye TV tolanda yango tous les jours na YouTube Sengana ngai sali tango na landaka yango Mikola nyonso nga na suwaka na ngai kaka ba nouvelle kitoko na Joye TV religieuse, musique et société, divertissement. Ngana kotika tenga na kolanda na ngai gago. Atabatongi bafingi ngai kaka tous les jours. Ngale situ pena libota na ngamo bimba. Kase siste pe mangomba nyonso biso nyonso tola daka. Ayo, ayo, ayo. Joye TV. Chaîne na biso moko Joye TV. Tous les jours na YouTube Joye TV Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Apotre Lucano. Happy birthday to you. Na komo na nkolo yawe papa Cielo Lucano taliko zongisa matondi mingi na yawe oyo apesi yo mibu ebele yango tolobi joyeux anniversaire nkembo lokumu ezonga na yawe na oyo asaleli biso na kopesa yo 80 ans. Taliko senga na yawe akoba susu kopesa yo mibu ebele po ete okoba kosaela ye. Biso taliko yekola mingi epai na bino bakulutu na biso. Na musuni tokoloba bozali batata na biso. Vraiment bozali bakulutu na biso na musala oyo tango nyonso pusani pene na bino tali koyekola ebele bo bozali kotalisa biso boyekoli epai ya mosakoli oyo boyoki epai na ye tali koyekola mingi. Alors tozali kosenga okoba na courage na yo ndenge ozali tango nyonso ouvert pona kosunga biso baleki koba bongo. Tozali reconnaissant na oyo Yahweh asala à travers yo pona libota na biso. Alors ezali page mususu to fongoli yango wana tokolobela yango mukolo mususu. Alors to tombeli yo vraiment mbotama malamu pe Yahweh apesa yo bane ebele lisusu okoba kosala kati na elanga na ye. Merci beaucoup. Na kumbo na nkolo yawe papa Cielo Lucano, happy birthday, joyeux anniversaire papa Cielo. Tozongsi matondi na yawe na ndenge apesi yo mikolo ebele 80 ans eza ebele eza ngolu kouta na yawe. Vraiment papa nini tokoloba tozongisi matondi yawe akoba kopesa yo mikolo ebele. Ndenge papa utioloba papa oza être très cher na couple na biso. Oyo yawe asalela yo po yo sala na kati ya couple na biso. Eleki minene, pa joane ezaka munene mingi. Soto vito fongolango eza mulai mingi. Vraiment papa to profiter na occasion oyo ko souhaiter yo fête malamu, bien de bonnes choses. Merci Paselo. Kimia Nanjombe eleki manso omokili Yango lobi kona biso
Adonai Yahweh Njambe na biso tozali kozongisa ebele ya matondi epai na yo Yahweh mpona mawa na yo bolingo na yo kati na biso libota na yo na bopesi biso mpoka oyo bolika tosangani mpona kokumisa nkombo na yo kozongisa matondi mpona minene soki kosala kati na biso libota na yo ya kosala ete ntoma na yo asila kokokisa mobu 80 na se na ntango oyo ezali likambo ya esengo ya ntsai mpona biso bana na yo nde na ntina na yango yo tosili kosanga na esika oyo yawe mpona kokomisa yo yawe ntoma kotelema mpona koleisa biso na ntina ya mokolo oyo osalela ye mpo ete mai kobimisa ye ezala mpona lokumu mpe nkembo na yo totiki maoso na se maboko na yawe ezala motambwisi na nkombo na bolo tosengi mpe etika ete ezala kopambolama. Alleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu. Elana yawe ejali sembo Yehova ye ejali sembo Ondimana na ye na libota na ye Eko umela seko Ondimana na ye na libota na ye Eko umela seko Yawe toli na biso ya pokwa lelo tokozwa yango na monoko papa Sielo Ntsumbu Vangu Maurice akokomisa na biso yango na nzela ya mokanda ya Esaïe chapitre 38 verset yango kino 5e verset makomi mazali boye. En ces temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Esaïe, fils d'Amos, vint auprès de lui et lui dit: Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre les murs et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que je marchais devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que je fais ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchias répondit d'abondantes larmes. Dès pour la prédication, vous avez voir Papa Sielo Ntsumbu Vangu Maurice. Na nkombo na nkolo yawe kimia tobonde na nkombo na yo mosantu yawe njambe mokeli na biso
mojali sinalola sepe biso bijali kati na biango tojali lisusu kotonda yo mpona ngolu mpe bokoto na yo kati na biso libota na yo tolenge osangisi biso mpe opesi biso ngonga ya koyoka liloba na yo sala na mungu na kotata liloba mpe libota nyonso esili kosangana awa po ete tozwa ya motuya mpona kondimana na yo yawe nzambe na biso teya biso na monoko na mowumbu na yo yawe na nkombolo ya bule tosengi tika ete ezala se bongo alleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu na nkombo na nkolo yawe na banza tosili kolanda tangama na lokuta ya français na Torah kuna toyoki kobela na Ezekias to Ezekia na lingala ye abelaki malali pene na kufa kasi yawe ayokelaki ye mawa atindaki mosakoli na ye Isaya akende kotalisa ye ete amibongisa mpo ete alingi kokufa kasi asosolaki ete solo alela epai na yawe na message oyo azwaki meme ngai meme yo pitia na place na ye c'est pas facile koyamba message ya ndenge wana mais asosolaki ete nyonso esimbami epai na yawe alelaki epai na yawe akanisa lolenge atambolaki kati na bomoi na ye na sembo mpe na motema pete asalaki oyo ezalaki malamu na miso na yawe na mokuse yawe ayokaki kolela na ye amonaki mpe mpisoli na miso na ye na bongo yawe ayokaki mawa mpe azongisaki mosakoli Isaya azonga kende koyebisa ye lisusu ete amoni moi na ye mpona nini asepelaki na Ezekias na mosala Ezekias asalaki na bomoi na ye nyonso ya so nani ezali mpona kozongisa matondi epai na yawe mpona 80 ans d'âge ya mowumbu na yawe ntoma na yawe révérend apôtre Lukano Mambote soki lelo oyo akokisi 80 ans ezali mpona ngolu na yawe parce que oyo eyaki na Ezekia eyaki mpe epai ya papa na biso ndenge asili kovanda awa ye mpe yawe alingaki kokamata ye kala a 58 ans d'âge mais na ngolu na yawe nzambe yawe azongisilaki biso ye mpo ete yawe azalaki nanu na mposa na ye mpo ete esengelaki akoba kosala mosala monene yawe asila kopesa ye yango wana lelo mokolo oyo ekoki koleka bongo te yawe apesi ndingisa tobongisa rencontre oyo circonstance oyo mpe lokumu ezonga epai na yawe lolenge abateli mowumbu na ye ntoma na ye awumela kino lelo 80 ans mpe akoba kowumela lisusu mpo ete mosala na yawe kati na ye ezali monene esengo na yawe ezali ete papa azali molingami na ye mpo ete yawe akoma na niveau ya korépondre positivement ya kolongola kufa mpe abakisa mibu mosusu ezali likambo moke te mpe epesameli mutu nyonso te soki Ezekia azwaki ngolu wana parce que azalaki molingami na yawe parce que toyoki ndenge atatoli atambolaki sembo na miso na yawe lolenge moko papa na biso azali kotalisa biso yango e biso nyonso mpe lokola tobundabunda kotambola sembo po ete ngolu oyo yawe asalelaki Ezekia lelo oyo papa alakisaki biso yango histoire na ye toyebi yango ayebisaka biso yango ntango nyonso yawe alinga kokamata ye kala lelo oyo azali na biso nanu elongo mpona ngolu na yawe yango wana tosengeli kozongisa matondi epai na yawe mpona likambo monene oyo asilaki kosala kati na libota na ye parce que papa sielo azali mobundi mpona kosala kati na libota na yawe oyo babengi Ebenem lolenge mosakoli désolé asila kotinda ye na kimbanzeke ndenge toyoki na batémoignage na bamessage l'un des baoba oyo bazali kosunga mosakoli na yawe
yango wana tozali kozongisa matondi lelo oyo mpe kokanisa soki akamataka ye ntango wana mbele tovandi awa te me misala na ye malamu komipesa ene na mosala na yawe nzambe tala kimfuta tala mpanga tala mokali tala lukunga mpe na Angola une grande délégation ekendaki bautaki wapi na paroisse yanga yangani musala ya Papa Cielo Lukano yango na yawe alobaki jamais akokende nanu te awumela lisusu akoba kosala pona nkembo pe lukungu na ya ezali nani akokangama nanu bayoki solo oyo te mosakoli apesaki ye atalisaki biso yango wana bandeko tokozongisa matondi na yango tozongisa matondi na yawe nzambe kaka ngolupe nguya na ye ya lobiko soki yango te bemoyini na biso apunjipunji biso na mawa te tozongisa matondi na yawe nzambe tata ngolupe nguya na yalobiko soki moyini na biso apunjipunji biso na mawate 80 ans ce n'est pas pété na bomo ya mutu toza ba africain moyenne na biso c'est autour de 40 45 50 ans mais lelo oyo soki yawe asaleli biso ngolu oyo tosengeli kokumisa ye tosengeli kosanzola ye libela na libela yango wana lelo ezali ya mokolo ya nkembo mpona kozongisa matondi epai na yawe ya monene asaleli biso particulièrement ntoma na ye révérend apôtre Lukano Mambote ici présent yawe azwa nkembo mpe lokumu na oyo azali kokoba kosalela biso mpona kobatelaka mumbu na ye mpe losambo na biso ezali ete akoba kobatela ye lisusu toyoki alleluya yaka mokolo yawe na nkombo na ye mosanzi action de grâce tozali koyamba mama diaconesse mbisi jour toyei kokuba kozongisa matondi epai na yo pamba tozali malamu opesi biso mokolo ya lelo bolikabo mokolo yango tozali kofete 80 ans anniversaire na ntoma na biso tozongisi matondi mingi na circonstance yango tosili koyoka liteya na yo tosili koyebisa biso ete histoire ya Ezekias awumelaki mingi mpona yo bakiselaki ye mikolo mpo awumela mingi mpona ye ete azalaki kosoigne mosala na yo ntango bilobaki ete akokufa asengaki mpana bakitala ata misala na ngai nasili kosala mpe yawe ayokaki yango mpe abakiselaki ye lisusu mikolo mpona kosala mosala na ndenge moko mpe ntoma na biso azali kosoigne mosala na yo yawe nzambe na lo yango ozali kopusa ye mikolo ti okomisi ye na mokolo na lelo tozongisi matondi mingi yawe tala mpe tomona nasi kokitisa biso liteya yango bakisa mingi mpo te akoba kote ya biso toyoki yango eleka lokola mai te tobombaka yango ntango nyonso nasengi bongo na kondima na nkombo mosantu otika ezala ya kopambulama alleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu okikopesa na yo yawe nakokikopesa na yo yawe nazunyonso na ngolu na yo namoni te yawe nzambe namoni na ngelo kote oyo nakokikopesa na yo
les circonstances et présentation des vœux, Tozaï Koyamba, Papa Longi, voilà Poste. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, distingués invités, à vos titres et qualités, Kimia, à l'occasion de ces 80e bougies qu'il tient à souffler aujourd'hui, nous ne voudrions pas que cela soit inaperçu. Grand merci à l'Éternel d'avoir corroboré ces moments immenses dans cette famille. En effet, nous demandons à Dieu qu'il protège son serviteur et qu'il lui accorde la paix, le suivi, les bonnes santé, l'intelligence et qu'il lui comble de la fraternité. Nous qui sommes ta famille, vive les 80 ans, vive la famille Lukano, vive la paroisse Ngandou, vive cet anniversaire. Votre humble et aimable petit-fille Rostiningwala vous souhaite merveilleux anniversaire, je dis et je vous remercie. Na kombo na kolo yawe tolingaki to présenter ba oyo ezali ba ve euti epai na lipai. Mais liboso tokobanda liboso na oyo euti na kati ya paroisse na biso paroisse ya Nganda. Epai wapi papa na biso azali mokanda. Na kombo na kolo yawe papa Selo tosalaki groupe moko ya WhatsApp biso jeunesse paroisse Nganda. Oyo ezali ki tozali ko passer ba information juste oyo etali paroisse na biso ya Nganda. Pour que tout bazala na actualité pamba te tozosambelaka te nde na yango mutu nyonso to azalaki nakoyeba ete lelo ezalaki journée na yo ya anniversaire nde toyambi bave euti epart et d'autres nde tokotanga kaka moko soit bafamille nde mutu nyonso tu oyo tozali kotanga awa atombeli yo mbotama elamu longévité et vie molai nde tokobanda na liboso toyambaki ve et à famille révérend apôtre Ntumbu. Wazali apôtre Nebiso apôtre stagiaire apôtre Sangat. Nde toyambi encore il y a famille Lubaki Sina Mulandina yo. Nde toyambi encore il y a famille Toko. Maman na yo na papa na yo. Nde toyambi encore la famille Makedika. Maman na yo pe. Toyambi encore il y a famille Mbizi Jolie. Toyambi encore il y a maman il y a famille Souza Kenadioko. Nde toyambi encore ya famille Nzevu, maître de culte. Nde tozoki encore bave utaki na ba paroissier moko en particulier tozoki ve ya ndoi na yo Reva Lukano Mambote Makedika, tozoki ya maman Sherman, ya maman Twenya Sherman, tozoki aussi ya maman Twenya Magloire Mata, tozoki ya ba disciple aussi tokola papa disciple Mikle Boabaina personne tozoki ve na ye tozoki ope ya papa disciple Bienvenu Lusinga Malusi tozoki pe ya papa disciple Verlin Biolé tozoki pe ya papa Dea Jonathan Mayasi tozoki pe ya papa disciple Bensto Konkemina Utana Ngoma nde bave oyo tozoki na compte ya paroisse yango wana nde batombeli yo mbotama malamu, la bonne santé, la longévité, yawe akoba kobatila yo surtout na musala na ye. Kole yawe deuxième V ezali ko sala mana ba vidéo. Ezali tout droit ezali ko uta na famille. On a une chance d'avoir un grand-père comme toi, qu'on aime de tout nos cœurs. Ce qui est encore merveilleux d'avoir un coco qui nous aime de tout son cœur. Oh papi, oh coco, Mbutukulu yambote coco, bika ya benzambi kakukeba, bika ya benzambi kabwela nivu nya mingi. Tulingio tellement mingi koko
et pour l'Unisumi, donc pour souhaiter joyeux anniversaire et 80 ans en tout cas. Dieu merci, Dieu merci. Ou mela les sous biso. Botamaela mukoko. Hi, Coco Lucani. My name is Isaac, and I just wanted to tell you happy birthday and have a long life, and may God protect you wherever you go, and may God bless you. And happy birthday. Hi, Coco Lucani. My name is Andre Mumabote Lucani. I just wanted to wish you happy birthday. May God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Grandpa. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papi Loukonou André. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Botamare l'amour, Botamare l'amour, Botamare l'amour, papi, Botamare l'amour. Bon anniversaire, papi. Joyeux anniversaire, papi. Bonne vie, une bonne santé. Que Dieu te protège. Tama Malamu, joyeux anniversaire, happy birthday. Today is Tuesday. Vraiment, c'est ton jour. Bonne vie à toi. Que Dieu te protège, qu'il te rajoute des années encore. Et voilà, et je te dis un grand joyeux anniversaire. Et Coco, joyeux anniversaire à toi. Beaucoup en beauté, et on fait cette vidéo tout simplement pour te souhaiter un grand joyeux anniversaire. On voulait être là, fêter ensemble. On est confiné quelque part, comme on dit, l'homme propose, Dieu dispose. C'est 80 ans d'âge, pour nous c'est bénédiction, 8 décennies, voilà. Et ça fait plaisir que tu sois toujours là. Pour nous, tu es une légende, notre modèle, notre icône. Et voilà, on t'aime vraiment de tout nos cœurs. C'est vrai qu'on le dit pas souvent qu'on t'aime et tout, mais sachez-le qu'on t'aime vraiment. Et voilà, que l'Éternel te garde, que l'Éternel soit toujours avec toi. La santé, longévité, prospérité, plein de bonnes choses. Et tu continues toujours à œuvrer dans son ministère. Et voilà, Coco, tous les layos, je le sais. Et je me rappelle encore quand je suis au pays, à chaque fois que tu me voyais marcher torsiné, tu me disais yo, n'y va t'attaquer une poutre. Voilà, des moments comme ça nous manque. Voilà, tu nous manques vraiment. Et j'espère que donc bientôt là on va se voir et ça sera pour nous un moment de folie. Voilà, que l'Éternel soit avec toi, Coco, on t'aime vraiment. Et voilà, je peux pas arrêter sans faire ça quand même. Botama l'amour, joyeux anniversaire, happy birthday to you, Coco, parabéns pra você. Voilà, Coco, joyeux anniversaire, plein de bonnes choses, on t'aime, bisous. Yahweh, Assise Sili, bah impressionné. C'est moyen na loba. Bah assise ça makanango Oyo combo assise na loba na Congo Papa Manisa.
c'est-à-dire Aujourd'hui, c'est l'anniversaire de qui? Des Coco, hein? Allez, chante pour Coco, allez, vas-y. Zani. Brigida, toi aussi chante. Anniversaire, joyeux anniversaire, Pépé Lukanou. Joyeux anniversaire. Allez, bravo. Cadeau na biso famille Lukanu kobanda baboti na biso pe biso bakoko na kombo na kola ya koloba ezali vraiment belé mais soki tobandi koloba ngo awa tokokoma pe tati balobi wana mais soki ezali na liloba moko koko ya liboso alobaki na biso nyonso bakoko tozalaka nango na motu ayebisaki biso eloko ya liboso tosepelaka nanga le révérend apôtre Lukanu Moment Beauté ezali te ke mpo nazali kitoko ezali te ke mpo nayebi kolata wana koko ya liboso moto alobi na biso bongo mais alobi na biso tosepelaka pamba te azali mosali na ya alobi biso nyonso tosepelaka na yango pamba te na Yawe kaka nde lipamboli ezali donc na Yawe il y a tout dedans donc yango wana nde biso bakoko tolobi na openda mbotama malamu Yawe ako bakobatela yo donc bakoko balobi soki ezalaki confinement te balingaki baya j'espère que soki otali bavideo komona bakoko na yo ya Canada Joël balobi no na anglais nayebi kute soki okoyoka ndeni bayembi bakoko nyonso Ravi Bobet Joël Isaac Adriana Sephora Tishi bango tu bayembi basali bavideo okotala yango ezali na telefone na baya d'ici baya rona bango tu basouhaite okaka mbotama malamu. Merci. Avant mais pour la première partie oyo tozalaki na yango tokomi na suka nde tozali kokultire kuna tozali koyamba lisusu na kombo na kimia na biso nayebi te depuis ma naissance. C'est le moment à l'âge de 80 ans d'en comprendre maintenant. Ikambo ya mbotama nzembo oyo
Botama malamu. Bonani. Et fungulinga mémoire. L'itinéraire on a sali là 80 ans. En la fin de la vie, ce n'est pas possible. Pour comment on a niveau et Sengeli pose la protection. Yaya? N'a pas difficile. Ils allaient passer. Ma collègue on a zaki nanga. To bota ma même mais Miki va tout faire comme ça. Miki. Les gens amènent un mot comme midi et kaka. Comme ça. Alors, Nathalie est une erreur. Retrouve Nathalie. Non, je ne vais pas cacher la vérité. Grâce à la souris. Naya? Naya, oui. Plus mes enfants, mes petits-fils. Là aussi, je vais montrer. La vie, 7 heures juste dans l'amour, le petit, la jeune dans l'amour. Vous semble, vous avez ça y est. Mais moi, pour les équipes, 7h15, pas bien, il y a une vidéo Canada partout. Dans il y a solo, dans le président combo, tata na mabota, banana musulipe, namoli, namoli, peu n'a joué les sons. Nyons bateau sur la Bible sur salaire. Bon, ça dessus. Et c'est un mina tinga makaka moi bamboule tikali. Si je dis moi bamboule est 2 ans. Mais bambou n'a plus rien. Vous voyez ok? C'est bon. Je dois continuer à travailler, à respirer. Infatigable. Parce que n'engagez vie n'a bus le même la maman Isaka Matalis. Bonus. J'ai encore un autre bonus. Dans la côte de mais oui. Il y a un monsieur qui est montoisé, nous avons un sécaillé. Il y a aussi un bonus. Même au bamboulot, tant que tu as eu un sécaillé. C'était comme ça. Alors, vous allez confesser. Oui, ok. C'est bon. Nali sungina yawe na uyu sabina soni sokimo. Okete. Bolandi. C'est bon. Merci. La prière finale que les sous les référents apportent quand nous les référents apportent tout le apôtre stagiaire Tsumbu Vangu Maurice Tobone na nkombo na yo mosantu Yahweh Nzambe mokeli na biso lisusu matondi mingi tozangi ya kozongisa epai na yo na moto na biso mobele matondi na biso na ya mutuya oyo osili kosalela biso na kokokisa 80 ans na mowumbu na yo ntoma na yo oyo mosakoli ya désolé mpungu Afrique du Sud telemisaki mpo ya koteya na kimbantiki awa yawe tozongisi matondi mingi posa ezali ete okoba kosunga ye kosalisa ye kobatela ye tobakisile lisusu mibu ebele
mpo ete akoba kosala mosala ezali monene ebele nanu bayoki mongongo na yo te yawe na manso masili koleka awa tozongisi matondi mingi posa ezali ete koumela na biso elongo kino kosukisa milulu oyo po ete moko na moko azonga na kimia epa asili ekouta yango wana yawe maye tosenge mpe toyai kosenga epesamela biso tikete eja na sekongo. Alleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu na nkombo na nkolo yawe kimia programme ezokontinue boyoki Merci beaucoup nde tosi kosilisa première étape tozalaki na yango sasa hiki tolingi na deuxième étape oyo ezali manifestation ya fête na biso d'anniversaire nde toyambi mama Diaconesse Elvie mama bokilo ya papa Cielo Lukano mambo te mpona cérémonie ya gâteau. Nanu tosilisi te gâteau te gâteau tosilisi nanu te gâteau yango oyo zela yango oyo apolongola carton ko yango oyo balusa ye balusa apolisa olala bomoni hein. Mesdames et messieurs fidèles internautes et téléspectateurs, à présent notre papa, le révérend apôtre Lukano Mumambote André pour les intimes Castro. Dorothée le Misaye, notre papa a soufflé gâteau naï. Azako soufflé gâteau naï. Ceux qui ont le même langage. Nabanderonio sotoza. Est-ce que papa Téléma? Là le maestro, bientôt sur Joyeux TV, pas à voler, ensemble. Na maman, nana repelissé la biso almet. Voilà mon pelissa zawana. Papa pelissa. Alors, dès que Bandi Kopela, nous allons chanter tous joyeux anniversaire à notre papa, les baobas vivants. Il est là. Très jeune. Pardon. Connexion avec Kim. À Congo central. Donc nous allons honorer la langue Kikongo. Mesdemoiselles et messieurs, fidèles téléspectateurs partout dans le monde, à présent, notre papa Zali Kokata Gato. De Tiki et Nanou, Namaboko, il y a secrétaire. Papa, mais il y a secrétaire. Na maestro Tini, Très bien. Très bien. Maboko.
C'est ça le mot pour nous. Voilà. Venez ici. Apporte. J'ai là. S'il vous plaît, nous avons oublié une chose très importante. Oui, oui. Loin des yeux, près du cœur. Notre maman, papa. Maman loupé. Donc, papa t'a mangé un gâteau. Ah, voilà. Moi, liloba, au botami lelo, moi liloba. Papa Zangi m'a loupé émotion. Combien mon Dieu. Voilà. Très bien. Voilà. Olha. Attends, quitte là. C'est bon? Très bien. Très bien. Petit Très bien. Oh, bouge là. Quitte là. Pousse-toi. Je m'appelle Joyeux Mundo, il faut que tu Joyeux. Voilà. R, Nazi Joyeux. Attends, joyeux anniversaire. Ça n'a pas rencontré ma problème belé. Mais, ah, il risquait ma vie. Waouh, je sens des Marca. Marca. Marca.
Simba bien. Le zolo. Les gars, moi si je passe. Bos va rappeler. Natela on m'a filmé un Mawasani ici. Pesa mwana. ¿Cómo se llama? Apo. Apo.